Voilà, bonjour, bonjour la famille, bonjour, bonjour à tout le monde, bonjour bandeko tout oyo bozwaka libaku to bozwi libaku ya kotala biso na Via TV Monde. Bonjour na bino. Voilà, lelo eza mokolo toyei kokutana lisusu na quatrième épisode na biso ya elubu ya ekolo. Voilà, donc elubu ya ekolo ya lelo na olamba moussaka. Lelo na olamba moussaka. Mosaka na ngai ngai na nzombo. En tout cas soki boza na posa nalamba eloko moko oyo bolingi, bokoki pe kokoma na ba commentaire bandeko, bokoki kosala kosenga plat moko soki na na facilité ya kosala yango awa na poto nakoki kolamba yango, eza nango problème te. Donc lelo naolamba mosaka na nzombo na ngai ngai. Yango nde biloko tozolia lelo. Mosaka na biso na ngai ngai na nzombo, tokolakisa ndenge nini tokolamba yango, ndenge nini tokosala mosaka, parce que secret ya ko ya mosaka, ya kolamba mosaka ezalaka na mbila. Deja awa na na problème ya kopona mbila, deja awa na na problème ya kosala ya kosomba mosaka, mais na na mosaka na kolamba. Secret nango ezalaka mosaka na yo il faut etoka. Mosaka na yo ezwi temps nango ya kotoka, mosaka na yo ezwi temps nango ya kotoka, elongoli mpenza solo ya mobesu nyonso. Biso tolambaka mosaka, totokisaka nao mosaka. Ata soki okolamba mosaka na pondu, ata soki okolamba mosaka na fumbwa, ata soki okolamba mosaka na madesu, en tout cas totokisaka nano mosaka. Bato bato baza ba bato ya Congo central bazo comprendre eloko na oloba. Nalingaka kobeta su te na biloko te, koloba ke non, ekolo oyo baliaka boye, ekolo nde baolia boye. Mpo kolia tokóma na biso kokutana. Tala neti eloko lokola mosaka. Mosaka bangala mpe baliaka mosaka, bangala mpe baliaka mosaka. Donc biso na bango tokutani na mosaka, bango mpe baliaka pondu ya mosaka, bango mpe baliaka, biso mpe toliaka pondu ya mosaka. Mais lelo tolamba mosaka na nzombo. Tokolakisa ba détail parce que tokomaki na période na biso ya ba détail nyonso. Nalingi soki kosala nde na bandaki kosala te, nasalisali kaka bomoni. Non non, bandeko baza mpe na besoin ya koyekola, bazali mpe oyo baa na besoin ya koyekola. Tokomi nga nga kolamba na nasisaka kolamba te. Nga moi j'apprends toujours, c'est chaque jour que na na nayekolaka kolamba. So namoni eloko moko oyo nayebi kolamba te, ndeko mosusu azolamba yango, en tout cas ata nayebi kolamba yango, mais nakotala kaka, nakopusana, nakoki mpe kobakisa. Nakoki mpe kobakisa. Donc lelo tolamba mosaka na biso na ngai ngai na eza na bandeko mosusu batokisaka ngai ngai babwaki mai, eza na bandeko mosusu batokisaka ngai ngai te. Neti ngai natokisaka ngai ngai kaka soki naolamba yango na sauce, naosala ngai ngai na ngai ya sauce, ou bien ya kotuta nde tosalaka, ou bien nazosala yango mpona atya na biloko lokola mabumu, mabumu lokola ba bambisi, lokola banini. Mais lokola nazotya yango na mosaka, en tout cas ngai nakotokisa yango te, nakobwaka mai te, nakotokisa yango ekende kotoka na mosaka, ekotoka nango, ekobela nango, ekolemba nango. Voilà, bokozwa ndeni tokolambela yango. Biso mosaka toliaka yango na loso, mosaka toliaka yango na mbala, mosaka toliaka yango na makemba, mosaka toliaka yango na manioko, mosaka toliaka yango na semoule. Donc ezo dépendre na yo kada moto na motu aza na ndenge alingaka koliela biloko na ye. Motu na motu azalaka na eloko alingaka koliela, mais ngai plus nalingaka kolia loso, makemba, mbala, manioko, biloko ngai nalingaka kolia yango wana. Alors c'est ezo dépendre na yo hein, ndenge nini yo olingeli, omoni okoliela yango ndenge nini, yo mosaka na yo okolia yango ndenge nini. Ngai yanga na kolia yango na makemba, bocomprendre nga. Voilà, ngai yanga na kolia yango na loso. Yo okoki ngai na kolia na semoule, yo okoki olobaki ngai na kolia na kwanga, yo okoki olobaki ngai na kolia na manioko, yo okoki olobaki ngai na kolia na nini. Donc ezo dépendre na yo. Nalobi bien na ebandeli na nga ke ndeko nyonso oyo aza na besoin ya kolobaki mama Via olambi mingi biloko ya boye, lamba mpe nano boye, na kolamba, bokomaka na bacommentaire na bino nde bokomantaka wana, na kolamba ekozala nango problème te. Voilà, donc là je dis merci à mon Dieu, merci. Bolimbisa mopepe na libanda. Nabi merci na ba abonné nyonso ya Via TV Monde, merci na ba abonné nyonso ya Via TV Monde, merci na papa Roger Mutakuna, merci na famille na ye mobimba, merci na mama Hélène, merci beaucoup, merci na bato tu bazotala biso. Bibi Fineza motema mpe makanisi ya papa Rabi Mayungu. Courage à toi, courage, eza makambo eyaka. Nzambe afortifie yo, Nzambe afortifie famille, Nzambe afortifie libota mobimba. En tout cas, Nzambe apesa bino makasi, force nde ye moto apesaka, ye nde moto apesaka makasi. En tout cas, force na bino nyonso, bandeko nyonso, bato kobongisa, bandeko baza motuya mpona biso. Courage na bino, en tout cas toutes nos condoléances. Et puis bato tout oyo babotami lelo, ba joyeux anniversaire na bino. Yango wana na part ya vie ya Queen Mother. Donc tokota na kolamba, tobanda kosala mosaka na biso, tobanda komona eloko moko na moko, ndenge tokotia yango, ndenge tokosala yango, ndenge tokozongisa épice, nini ekokota. En tout cas, nga mpona épice nabetaka sete. Mpona épice, nga nalambaka lokola bamama na biso ya kala. Bamama na biso ya kala, bango baza kosalelaka litungulu, ndembi, ail, pilipili. Do biloko bango bandosalelaka yango wana mpe biloko biso tosalelaka. En tout cas, eza na biloko mpe oyo nakotisaka na ngai épice. Eza na biloko, mais neti eloko neti mosaka, en tout cas nasalelaka matungulu, ndembi, ail, biloko wana kaka nde nasalelaka, mungwa, pilipili. Soki nani ezali piment vert ezali, obwaki. Soki mwa eloko moko, biloko moko ya babongo. Donc nasalelaka na biloko ebele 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 te. Bokota, botala détail na biso, ndenge tokosalela mosaka na biso. Merci, restez toujours branché. Merci na mama Brigitte Maya, merci na Brigitte Maya de moi-même. Merci na pasteur na ngai, pasteur Esaïe Mbaka, mobali ya bato ya mama Vero. Voilà, donc merci na pasteur na ngai, merci na église mobimba la Louange, merci na bandeko tosanganaka na bino. Donc tocontinue kaka kokoba. Yo olobi ke ngai nalingi na ngai kosangana esika mama Vero asambelanga, nasambelanga na Louange, église ya papa Ngalasi. Mais awa toza na pasteur Esaïe Mbaka awa na France. Voilà, donc ye tosangani na biso elongo, tokomisi Nzambe elongo. Merci beaucoup. Tolanda ndenge tolamba mosaka na biso. Voilà, tolobaki tolamba mosaka ya nzombo. Voilà, oyo eza nzombo totiaki na mai. Natiaki yango na mai depuis kala. Natiaki nzombo na mai. Boyebi nzombo ndenge ezalaka motu makasi mpona kolemba. Tiaki yango na mai, namoni ke no na ye nalamba na chauffe yango mokie, natia yango mokie na mai ya moto. Boyebi bien sûr, mbisi il faut kosukola yango bien et tout et tout et tout. Et puis etikali nasukola yango bien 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 na pona. Mais avant natia na mai, nasukolaki na. Voilà, oyo eza mosaka mbila na biso, ndenge eyaka na bamakamvunia nango, mais eza na bandika te, eza na makamvunia kaka ndenge eyelaka. Mosaka yango ndenge nasala, na chauffe yango nano de façon ke nasala yango na facilité mpona elongwa bien na ba biloko nango oyo ya mosaka. Biloko nini tokosalela yango? Oyo eza legi nani, nani, ngai ngai na biso. Yango oyo ekokota nini? Ekokota tomate ya mbuma, tomate ya mbuma yango oyo, tomate ya linzanza yango oyo. Oyo eza matungulu, ail, eza matungulu, ail et puis ndembi. Natiango nyonso place moko parce que eza eloko moko. Matungulu, ail, ndembi nde biloko ekokota na kati ya nini na biso. Yango oyo nde tokobakisa mungwa na pilipili moke. Boyebi nde tosalaka. Donc yango oyo. Alors nazoyela bino sikoyo détail nyonso. Nasala nanu mbila, nalongola biloko oyo nyonso eza nano moto. Donc il faut ezala mpenza, il faut echauffe mpenza. Eza nanu moto, nalongola biloko oyo nyonso, basaleté oyo. Boyebi kaka ndenge ezalaka. Nalongola basaleté oyo et puis nalakisa bino suite. Merci, à suivre, on est ensemble. Natalela moto te. Bobele se Masiya o, natalela moto te. Bobele se Masiya o, nga nalukaka elongi na Yesu. Yawe akitaka mpe asalaka ye. Ngai nabelelaka ye o, Nzambe oyo. Ngai nabelelaka yo, Shwa Mashia o. Ntango mayele esilaka, nabelelaka Yawe o. Papa na ngai akitaka, asalaka, bamimonisaka ye. Po makomi elobi: "Maudit soit l'homme qui se confie à l'homme." Ngai natalela moto ya mokili te o, ngai natalelaka Nzambe o. Soki nataleli papa, alobi bakoki kokufa. Soki nataleli mama, lobi makasi ekosila ye. Soki nataleli baninga, sukasuka bakodécevoir ngai. E, ngai o, ngai, ngai o, na kati na libulu nazolela o. Ngai, ngai o, natelelaka bandeko, basundoli ngai. Ngai, ngai o, moto na pasi, nazolela o. Ngai, ngai o. Natelela kaka moninga malamu, yaya Yesu. Bolingo na ye na motema, yango nde elikya na ngai. Bilaka na ye na bomoi na ngai epolaka te o. Moto ya mokili akoki kolaka ngai, lobi mpe awangani. Eh, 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 kumama Yawe, kumama, kumama na yo e. Ah, Yesu, mobondeli na ngai e. Nzambo e, okamatanga na putulu, opesinga ntina na miso ya bato e. Kumama na yo e, makasi na ngai yo. Kumama na yo e, natalela bobele Yesu. Kumama na yo e, elikya na ngai. Kumama na yo e. Aleluya, Yawe otonda malamu e. Aleluya, Yawe otonda bolingo. Otala te mabunga na ngai, oteyokango na ngai. Kotopesa se mwana na ya likinda po te ngai nabika yaya. Yango ata bandoki nyonso ya mokili basangani, na banga eloko te, po te makomi epesa ngai elikya. Olobi mille na loboko ya mwasi, 10 000 na loboko ya mobali, nakobebisama te na maboko ya banguna na ngai. Yawe oye, mama Yawe o, Sabaote na ngai abundelaka ngai yo. Ata lelo bapasi mitungisi ezingi bomoi na ngai, nabanga eloko te, po ete nayebi yo kosaka te. Opesa etinda na lipamboli ebila moko moko na biso. Kutu Dawid aloba, uta abotama kino akola, nanu amona te moyengebene, atata bana ata bakitani na ye. Ata elaka ewumeli, nayebi ekokokisama. Yawe oyebi. Yaya na ngai, yaya na ngai, Yesu e. Oninga na tango ya pasi, apeselaki nyonso Yesu. Abondelaka na ntonga, butu na moi, butu na moi, Yesu. Elombi ya bitumba na ya Yesu, elonga na ngai Yesu. Yawe na ngai. Natalela moto te obelese masiya o. Natalela moto te obelese masiya o. Nga nalukaka elongi na Yesu, Yawe akitaka mpe asalaka ye. Ngai nabelelaka ye o Nzambe oyo. Ngai nabelelaka yo Shwa Mashiya o. Ntango mayele esilaka nabelelaka Yawe o. Papa na ngai akitaka asalaka bamimonisaka ye. Po makomi nelobi maudit soit l'homme qui se confie à l'homme. Ngai natalela moto ya mokili te o, ngai natalelaka Nzambe o. Soki nataleli papa alobi bakoki kokufa. Soki nataleli mama lobi makasi ekosila ye. Soki nataleli baninga sukasuka bakodecevoir ngai. E, ngai o, ngai, ngai o, na kati na libulu nazolela o. Ngai, ngai o, natelelaka bandeko basundoli ngai. Ngai, ngai o, moto na pasi nazolela o. Ngai, ngai o. Natelela kaka moninga malamu yaya Yesu, bolingo na ye na motema yango nde elikya na ngai. Yango oyo mafuta mosaka emonana, mosaka na biso ebeli, bomoni ebimisi mafuta, sola mobesu nyonso elongwe, bomoni. Merci. Sikoyo ngai ngai na nga nasukolaki kitoko yango ntongo ya mobesu. Eza na bato balingaka mpe kotokisa ngai ngai, me ngai natokisi te na mosaka, natokisaka na nga ngai te, kaka mosaka natiaka ngai ngai boye. Soki olingi, ezodépendre na yo, motu na motu aza na elambeli nde. Ngai nalobaki natokisaka ngai ngai kaka soki naosia yango neti na nasala yango na mbisi na nini nde natokisaka. Awa sikoyo nakomotia biloko na nga nyonso nde totiaka na fulu, matungulu na ngai oyo, bandembi na ngai oyo, baai na nga nakotisi, tomate na ngai ya mbuma o yango nakotisi, tomate na ngai ya linzanzao yango nakotisi. Nakotisi do nakotisi biloko nyonso. Mosaka ebandeli sikoyo a zero mpo nauti deja nasi natokisi yango, ebimisi deja sola mobesu, ebeli, etie nini nango nyonso, mafuta ebimi ya mbila esili. Totya mbisi na nga, mbisi na nga yango nzombo. Nzombo elembi nango, elembi kitoko, me ndenge ya kotoka lisusu na mosaka, akokontinue soki kolemba kitoko mpona bato bazala na problème ya minu, mpona bato mosusu. Otie biloko nyonso, en tout cas problème eza lisusu awa te. Ndenge esali boye, tokabwani na mosaka, tozotika ye azwa ta na ye, asala nini, atoka. Tobanolakisa bino ndenge nini ezotokela, ndenge nini ezokende, detail nyonso leta naokalinga soso. Totiaki kaka soso pembeni, naobeta paya lisolo ya soso te, parce que base na biso eza nango soso te. Lelo na elubu ya lelo, base na biso eza mosaka na nzombo na ngai-ngai, ndenge nini bakoki kolamba yango. Biloko na nga nyonso tu na tie na kati, bomoni nasaleli ndembi, matungulu, ai nakobwaka mpe mwa mbuma pilipili kuna na kati, me nakobwaka esiko te mokie, tobwaka mbuma pilipili na kati. Donc voilà, soki oliaka pilipili, soki oyebi ke papa aliaka pilipili te, kotia te, bana baliaka pilipili te, kotia te. Mais soki oza lokola babiso, tokala biso na problème na pilipili te, totiaka. Merci. Sikoyo totiki ye atoka mpo mbisi. Ntango natiaki ye na mai, natiaki mungwa. Mungwa akota na kati ya nzombo na biso. Nzombo aza lokola mongusu, ala makasi. Mungwa fo ekota na kati. Merci. Elikya na ngai, bilaka na ye na bomoi na ngai epolaka te o moto ya mokili akoki kolaka ngai lobi mpe awangani te. Mama yawe, mama, mama na yo e Yesu, mobondeli na ngai nzambo e okamatanga na putulu, okesinga ntina na miso ya bato e kumama na yo e makasi na ngai yo, kumama na yo e natalela bobele Yesu, kumama na yo e elikya na ngai, kumama na yo e. Aleluya ya otonda malamu e. Aleluya ya otonda bolingo, otala te mabunga na ngai, ote yokangola ngai, kotopesa se mwana na ya likinda po te ngai nabika yaya. Osisi te, Mabele. Yango ata bandoki nyonso mokili basangani na banga eloko te, po te makomi epesa ngai elika. Tolobi mille na loboko ya mwasi, 10 000 na loboko ya mobali, nakobebisama te na maboko ya banguna na ngai. Yawe oye, mama yawe o sabaote na ngai abundelaka ngai yo. Ata lelo bapasi mitungisi ezingi bomoi na ngai, nabanga eloko te po ete nayebi yo kosaka te, kopesa etina na lipamboli ebila moko moko na biso. Kutu Dawid aloba uta abotama kino akola, nanu amona te moyengebene atata bana ata bakitani na ye. Ata elaka ewumeli, nayebi ekokokisama. Yawe oye. Yaya na ngai, yaya na ngai, Yesu e. Oninga ntango ya pasi, apeselaki nyonso Yesu. Abondelaka ngai ntonga butu na moi, butu na moi Yesu. Elombi ya bitumba na Yesu, elonga na ngai Yesu. Yawe na ngai, yokumambe. Mokonzi na ngai, yokumambe. Elikya na ngai, bilaka na ye na bomoi na ngai epolaka te o. Ti sikoyo nano natie lutu te, eh. Natie nano lutu te, naotika ye nano azwa temps na ye ya kotoka ngai ngai elemba, mbisi elemba, bongo na kotia lutu. Ti sikoyo nano natie lutu, banda banda komoni ya lutu mafuta, natie kaka lutu. Ti sikoyo nano natie lutu, ti sikoyo nano natie kaka lutu. Donc naozela ye azwa temps na ye ya kobela, abela mpenza na motema. Naotya lutu te, eloko déjà apesi elongi ya kitoko, déjà akomi lokola motu moko abeli. Oyo mpona soso na biso. Aleluya ya otonda malamu, aleluya ya otonda bolingo, otala te mabunga na ngai, ote yo. Likambo na ngai kotopesa se mwana na yai napoti ngai na bika yaya yango ata bandoki nyonso mokili basangani na banga eloko te poti makomi epesa ngai lika tolobi mila lobopamwa sidi mila lobopamwa nakobebisama te na maboko. On est comment changer couleur, hein? Kopesa etima na lipamboli ebila moko moko na biso. Kutu Dawid aloba uta abotama kino akola nanu amona te moyengebene atata bana ata bakitani na ye ata elaka ewumeli nayebi ekokokisama yawe oye. Oyo sikoyo biloko naotya na soso. Oyo sikoyo biloko naotya na soso. Soso naotya nini? Naotya na kaka matungulu na ndembi na pimenta, donc oyebi ndenge ezalaka nini, obenga yango nini, poivron jaune, rouge na vert na matungulu ail, kaka ndenge ezalaka. Nakobalola yango kaka bomona ndenge tosala. Merci. Merci. Voilà. Oyo soso na biso bomoni ndenge nauti osala sauce. Nalakisi biloko nyonso natie awa. Nalakisi biloko nyonso nasaleli sauce na biso. Namoni eloko ya kobomba ezalaki te. Eloko ya koloba o mama vie eloko moko tomoni te eza te. Yango mosaka na biso ye abeli. Mosaka na biso mpenza abeli. Omoni? Bino mo bomoni? Nzombo yeyo, ngai ngai yeyo, nyonso elembi, donc evandi mpenza. Nzungu ezalaki awa, bomoni ekiti. Ntango natiaki biloko nyonso, nzungu ezalaki, nabwakaki mwa pilipili, bomoni mwa dembo na pilipili. Mosaka na biso abeli, yo moto koyeba olia ye na nini? Yo moto koyeba soki okolia ye na nini? Okolia na loso, okolia na semo, okokolia na ndenge nalobaki kaka na debut, na kwanga, na mbala, na makemba, na manioko, nyonso ezo dépendre kaka na yo moko kaka. Voilà, awa pe soso na biso ebeli. Donc biloko na biso nyonso ebeli nzela. Voilà. Merci. Wana sikoyo nde na baloli, balolaki te, baloli kaka sikoyo. Sikoyo kaka nde na baloli, omoni, omoni ndenge epesi mosaka avandi kitoko, ngai nyonso evandi kitoko, ya so mibimba te. Oyo voilà, sisi soso yango wana, soso yango wana, mosaka na biso. Mosaka na biso ye. Nabanga eloko te po ete nayebi yo. Balolaka boye mpona futa banza. Ana na loso. Voilà. Soki na mafuta moke na soso lokola ebimisaka deja bamafuta. Soso na biso eyo. Merci. Ekoki na chana na.